Yango esikenga neti nini? O ngai nde naza boye, nakocomprendre yo. Ozobima na papa na ye, yebisanga ata yo moko so nani akolinga, akondima to alinga avanda na mwasi moko boye abimaka na papa na ye. Yebisa ngai, est eza normal? Kindumba ya ndenge nini? Bosoto bongo ya ndenge nini? Fatou? Ntango papa na bino banda oleka na nzela, abambaki banderole moni elongi kenga tata na mosengo. Ah bon? To ngai nde natindaki na vie ya milangwa boni? Eza ndenge na yo, Fatou. Ben oui, eza ndenge na yo, eza ndenge na bima na bapapa mikolo. Sika oyo omoni oyo na esalema te na mokili. Il s'agit de mon père, eza papa na nga, papa aboti ngai, nakonda kolinga ngo te. Ngai naza na tata te, na mama te. Yango il faut linga papa baninga, yango faut linga papa baninga. Mais je m'en fous parce que moi je savais pas que c'est ton père. Je vais plus continuer avec toi. Tu vas plus continuer? Ben oui, non, continue. C'est quoi, mobali te? Za mobali te po eza makambo eyaka mosengo. Boni koyo osala nini na vie na oyo ya sika na mokili oyo na esalema te? Nyonso tosala esalema déjà. Yebisa ngai, yebisa ngai bajaka babêtise ya boye. Nabengi Roger de Bordeaux, nabengi Nathalie Masengu. Chérie. Bébé. Waouh. Chouchou. Tu vois? Ça va? Oui, ça va. Tu vois que j'ai toujours tenu promesse, hein? Oui, chérie. Et s'il vous plaît, chérie, tu peux passer parce que là, c'est ça. Et je termine vite fait, chérie. Omoni nga na ozala na yo. Okomolakisa bizali. Ozala na nga te, ozala na nga te. Yo bima na papa na nga, na continue na yo. Ma chérie, koluka nga lisu te et puis ne m'appelle plus. Obenga nga. Mosengo na bengo mposo oboyi na bengo. Nabengi Hervé Aurore na Londres, nayebisi obenga mpo aza camarade. Nabengi Dira Makaya, abengo mpo aza camarade. Nabengi Tina Kabongo na mobali ete dika oka babengo, bayebeli bolingo na biso, tobandiango lelo te. Ça va, eza problème te. Ngai nde na obenga bato wana, et puis nabengi Hervé Misei na Belgique, nayebisi eke oza mwasi mabe, oza mobulu, oza ndumba. Nayebisi yango. Osala eloko, ozopaniquer boye nini? Tobima na biso. Mais aye koluka na ndako na yo. Omesa nango makambo apire vie na ngai soki aza na bamilangwa na ye. Je connais mon père plus que yo, nayebi très bien ndumba. Nini esali yo so olati rouge rouge, esalako bapalpitation? N'importe quoi. Koluka nga te, ne me cherche plus. Koluka nga te, kobenga nga pe te. Na ndenge nini? Na ndenge mwasi ndumba benga na kobima na ye te. Ndumba nde tata na yo moko. Bon, en fait, qu'est-ce qui manque ici? Parce que il fait très chaud, hein. Chérie Split. En tout cas, je pensais tiens na split parce que tu vois, mundo ye bozotoka yango lati. En tout cas, merci chérie. Je ne sais comment te remercier parce que je pensais nazala ndako boye, mais je rêvais pas. Nayeba ete ekoma ntina niveau modèle oyo. Ben non, je suis capable de tout faire pour toi, tu sais, non? Je le sais, chérie, je t'aime. Est-ce que tu sais comment toi tu me tues? Eh oui. Tu attendais quelqu'un? Même pas. Chérie, nga nana bolingo na nga siko oyo déranger nga. Comment a été la journée, chérie? Tu vois, nakomi sentir ke nakomi manquer yo, chérie. Nga mona okoka esi ofanda te. Nakomi kaka Nzambe atindelaka kaka motema mwa bobengana mwasi no na ndako mpo ya tofanda na biso, tikela bana ndako wana. Chérie, je me sens seul, franchement. Toi, tu sais que je suis capable de tout faire pour toi. Chérie, franchement, ntango ozala na nga, nayoka nde mosusu te. Oremplaça baparent na nga, oremplaça nyonso ya nga. Je suis là. C'est qui là? C'est Basilio. C'est Basilio. Mais tu le décroches. Tu dis? Ah, te, abanda osenga mbongo mo boye, fallait afuta bafrais académique nde osakela na moto. Mais non, je peux pas être tranquille. Si je viens ici, c'est pour que je me repose quand même. Hein? Chérie, et bon, tu te fâches pourquoi? Ah mais non, là-bas on frappe à la porte, ici ton téléphone sonne, je sais pas. Est-ce que... Je suis avec toi. Je t'aime. C'est moi qui suis avec toi. Baya baya te nani? Ah, mobali na nga, je t'aime, c'est tout. Va, ça va, je t'aime, bébé. Tu m'as manqué. Kata pe mandefu ekomi ebele. En tout cas, tu m'as manqué. Je vais faire ça pour toi. Vraiment? Ouais. Rassure-moi. Oui, je te rassure. Ah, tu t'es fatigué. Je t'aime. Je t'aime aussi. Mokolo nakokufa, ngai motu ya kwiti, nakanisa kopo ya masanga. Ah, tika, ah, tika, tika, tika soyi. Ti soko bali mpe boye seke okobota na sana. Oyo mwana ye na kosikosi boye tibele. Tiko ya kobota mwana moke lokola Hans Luzolo. Tika ba bêtises oyo. Eh, nga so naboti mwana lokola Hans Luzolo na omidiembi kati. Hans aleki moke mingi. Nga mwana nga azala ba kilo ebele. Eh. Azala lokola Hans te. Azala ata lokola ba 2 minutes hein. 2 minutes. Eh, lokola ata ba Jenny Fay hein. Jenny Fay. Eh, moi ba santé wana. Ba, moni ba santé wana eza ba santé ya bien. Omoni mwana faut bien ba Dadine Mosito akoma na Washington. Voilà, ba général Gada Kumbu. Ah. Ba mami Sanjola. Ozali mleko tali mwasi mami Sanjola, Ah. omoni ke oyo mwana moto abota. Moi te ba ansi wana vraiment eza perte. Bokosiko zema kosiko zema mpona nini? Eza boye motema bebe bebe ezosenga mwa koi moko bière moko ya malili. Eh, mwana omoni mwana. Okitisa motema. Mwana eza aokipe goûter. Tokokende mbona oncle Barlo na Bralima. Mwana akozala pena kino mwasi kitoko mais aza na taille ya petite ya quartier. To comme mwana oyo akozala ngambe abimi na taille ya molangi ya nkoibe ya tembe. To comme mwana oyo akozala pe ke nzoto mikie afina nani toloba Anse Luzolo boye eneken. Vue de loin, omoni nde ezala na mwana oyo kutu bilamba na ye biloko na maternité ndenge akobotama ekouta yango na Londres kuna epa mama mami mwasi ya maréchal Amo. Oyebi mama mami babengaki na bo mama Biblia Dawa. Mama Biblia Dawa. Jona Mumbafu soki abote mwana mobali Jona Mumbafu akuti. Jona Mumbafu anga akoma wapi? Aza na Londres. Oh, ye mpe akoma na Londres. Baza na petit na ngai oyo nani? Petit abanda kosala théâtre boye azoya kosenga ba mboko mpo akende répétition. Ngadi adi. Ngadi adi, ngadi so banda kotala kaleso na mutu. Eh, ye mpe azalaka kuna. Na fille oyo mosusu wana nani? Eh, vala vala. Eh, vala vala. Eh. Eh, baza na ba petit vala vala, ba Ah, petit ba petit ngadi oyo, adi. bakoma na bango kuna ba petit Mais yango. ce sont mes petits. Nayebi te, ba petit na bango banda kotinda tinda bango Eh, mingi. bah oui. Bauti na bilamba. Oh, Ozomona? d'accord. Eh, mais soki nazoboya ngadi adi, soki otindi mwana bilamba, mwana kobima na ndikila. Bon camarade no azalaka mpe na Londres, papa Flori Tula. Ye mpe mwasi na ye akotinda mpe biloko. Flori, eh, Flori toswana. Flori Tula boswana? Toswana WhatsApp. Ah, osala Flori, mabe bona te, ye asolola bona mabe. benga Flori. Chérie, non, comme moto- Mieux vaut solola na Willy Mambo Tela na que eloko ya Flori. moto, na eloko ya Eloko ya moto. malili te, ya moto te. Soki ya moto eza ozaviro ya malili nde ekuta na bar. Ya malili, pardon, chérie. Olobi? Leya, ata ozonyoka me mwana position te. Soki obota na ndenge ya nsima be ndenge. Omona ba teretere nzinda terenga. Tela nga na eloko ya pio, ko bebe. Nayebisi yo. Ba petit na yo bana nao baza wapi, ko? Baba oyiba neti Osengo wana na tie moto lokola libandi ka bakwiti. Oui papa. Nabengi yo te, nabengi na desi. Papa nga? Eh. Nabengi ngai. Ngai moko. Leka, leka. Nabengi yo te. Yo zonga kuna. Soki nabeti chiffre moko ezalaka leki. Soki nabeti de nde yo bimi. Allez. Panzi na yo, panzi na yo. Ah, ezalaka bongo. Soki nabeti deux coups ya sifflet, eza mpo na yo yaya. Coup moko leki na yo. Et puis mama na bino aza na mokumba boyebi. Ah bon? Eh. Ça c'est une bonne nouvelle. Ah, naboyi koyebisa liboso ya kankokolo. Nazalaki okoma na ndako. Et puis mwana oyo bato ebele na famille nanga bamonaka mabe. Oh nga grade ya kumu ndoyi na liboma. Oh nga sen kumbu, maître boye kumu, shoda kumu. Oh nga mama Lili Konde. Ah eh. Mwana oyo abotami faut comme le ezala awa. Mwana oyo soki nalobi ke napesa ndoyi premise bato ya problème bamonaka mabe. Oh napesa nkoyi bato ya Congo bamonaka mpe contre. Mwana oyo kombo na ye ekozala agene. Ah. Bien chichampa. Papa wana kombo nini? Lokola mama aza moluba chichampa agene. Mokazi moteke kodi bato bali bindi. To. Omona to. To. Na kilo bamisa facture ebimi Makuto. eyowa. Makuto. Makuto. Tozokende bar. Parce que j'ai appelé Dieu merci Mbokani ya Marlène Tessa. Bon. Chérie, eh. Omoni ndenge eza na bebe azosenga amela mingi. Donc masanga fo ezala ebele. Namoni to okende na bar oyo ezalaka na kuna ezalaka place ya action. Tout justement. Oya maluma voka. Eh, oya maluma voka. Oya maluma voka na la référence. Oya maluma voka action ezala ezala te ye moko action. Ya maluma voka. Voilà. Nalingi mpe masanga na delome na tade casier. Sikoyo eloko na kosala ya malu surprise. Est-ce que bino à part pa ya malu bolingi tokende pa ya DJ Yani Mosi ebe pa ya DJ Bongosi. Toke pa DJ Yani Mosi. DJ Yani Mosi. DJ Yani Mosi abeta muziki bien. Toke pa DJ Bongosi. Wana bonyoma na bonyoma. Ok te point. Oh. Sema zona nyonga kende kuna tozokende. Oh. Ah, oui, chérie. Ah. Bon. Eh, tu sais. Ah. Merci, merci, merci beaucoup. Ouais. Je t'aime beaucoup, ma petite. Ok, moi. Il faut changer. C'est toi qui vas parler à papa. Oui, je parlerai avec papa comme ça. On va voir que faire. Ok, yaya. Eh, tu sais, lelo nazali na ami na nga moko ayaki otala ngai Orti Mbayo. Oui. Ayaki, tu la connais, non? Oui, je la connais. Oui. Mbayo, je connais. Oui. Elle va bien? Oui, très bien. Aye awa atuni nga o obotama na hôpital nini? Naseki, nayebi na nga kutu te, mama mpe tellement ezalaki te moyen otuna mama eza te. Oh, parce que yaye obotama wapi? Ah. Eh. Hôpital? Totyaka ngalie makasi. Mpo nga mpe ah, te ngaliema te. Non, si je me rappelle bien, nga abotama na mama Emi. Ay, mama Emi. Ouais. Bon, hésité nango koloba ngo. Non, c'est-à-dire que Zela, yo landa nani? Parce que nga azwa mama e yo zwa papa wapi? Te nga landa oncle. Oncle nani? Oncle nani? Viali mokoko. Non, même pas. Non, non, écoute, te Zela. Pourquoi non na ba méga te surtout côté internet totali vraiment mona que non Viali mokoko. Te ye aza kitoko koleka o. Te ye tosi oza no kitoko yaya. Tu sais, mais ba te na nga no ekokani te. Mais c'est normal. C'est normal comment? Eh. Ok, allons manger. Non, je préfère manger ici. D'accord, c'est bon, je vais servir. Ye bunga botama wapi? C'est que maman emo peka. C'est que maman emo. Ah. Oh non non, yaya na leki, c'est que babota. Ngali mate boy. Te, ngali ma biso ka ngali ma boy. Eh. Ok, ça va. J'arrive. Sérieux, ça va. D'accord. Mais il faut changer tes accoutrements, c'est pas comme ça que tu dois t'habiller. Mbongo na yo. Oh, nga jala mbidu mbidu molamba isusu ndunga. Bino nde balinga yo olambi kopa bino olia. Hein? Ozwi bijibujibu olambi, c'est bon. Alors okamati soso ya kwisi oyo elemba elemba lemba ozotia na kati osali nyango wana elongi osali. Hein? Taba vivre frère na eza kitoko te, eza mabe. Kala te tozoboya yango na Kinshasa awa. Hein? Po Koffi alinga nasali ye boye, mwa bitoni pembeni, mwa ndakala na ye eza bien. Na elo nalambi yango. Olambi yango bien te. Nalambi yango bien. Suba efe. Mama, sikoyo natuna ye. Eh mama. Eh? Ah, mama. Sala ndunda po kinga. Nga na osala te naza kuna na osola na kaso. Na kamwe ko lelo lamuki mwa juste. Eh? Na soni. Lelo mwa juste ko. Mama. Eh, mwana nga zalaka ta boye mikolo nyonso ya ya. Zalaka ta boye. Mama. Ya kaso nga botala na hôpital nini? Olala yo wapi? Oh. Mama. Ozo kotuna ba question tozalaka na wa mikolo nyonso totuna nga te lelo yo yoyelanga ya kasonga. Mama kasi natuni lelo tuko mpende na nini? Omaka na hôpital bino nyonso place na botaka ye na botaka pe. Wapi mama? Hein? Wapi? Yo botama na nini na Ngalema? Eh. Hein? Ngalema. Eh. Bongo ye. Kasongo. Eh. Kasongo ndile. Ndile na nayeba pe te ya epoque wana. Oh, mama. Mwana na moko oyeba te. Kasongo te tobotamaka hôpital moko. Ngalema Ngalema. Eh, Kasko. Mama, omona te ya Kasongo nde amemela papa ba rapport na nga. Mpo na oti ovanda ne kana asali jeu d'Afrique mwa moke mama. Tala, ayoloba na nga nini po osolola na papa. Moni ye moto ayebisaka papa makambo na ngai. Na remarque oka lelo na piéger ka mokie asopani ye moko. Mwa mayele te, akanisi nga moto malonga ma petite ma petite. Eh, oui, maman ndenge oyamba. Yango oza na yeba na kozala na moto malonga te. Maman, te ye siko akanisi nga. Na mwana ya malonga. Mais yo moko. Ah, mais ayoka. Eh, oyebaka te ka benga nga sous-mère. Na bosani. Kapi. Maman, oyebi nini? Aoloba ne be ma petite natali ndenge na betelo moko abiki. Maman na na chambre. Hein? Yaka nanu. Kapie, omoni attitude ozwi lelo, attitude obimi nango lelo. Miso no mpe lelo eza clair, eza rouge te. Ah maman, omoni siko ba désert, yo bandaka te ba désert te pardon ya. Ya ya Kapi. Ya kilote. Kapi. Eh, Nzambe na ngai. Yango Kapi ozalaka na batonge cubaka ye o to ezalaka eloko nini? Eh, ayo bimisa likambo monene boye Herman ya botama ngai bisika Nzambe na ngai. Eh. Enlève les lunettes quand tu es avec moi. Hein? Parce que je dois bien te regarder. Je vais te déchirer ses lèvres. Hein? Pardon, ya flatterie na bia. Pesa no elona ngo la kende. Je vais te donner. Mais toi, tu me tues, tu sais ça hein? Avec ces belles lèvres-là. Je pense les déchirer en morceaux. Mmh. Mais oui. Tu... nazala yo sikoyo owela ngo na nani? Mais non, biso nga nakowela ngo. Même pas. Mais non. Oh. Ça va, mon chéri? Ouais, ça va. Tu ne sais pas dire bonjour? Bonjour. Bonjour, monsieur. Tu as pris du temps, là. Hein? Ouais, je devais m'apprêter comme convenu, on devait faire un tour. Oui, bien sûr. Ben, lui, c'est mon petit. Et bon, en fait, je marche avec lui. Et, bon, dans mes petits services, il m'accompagne toujours. Et écoute, c'est mon frère. Oui, c'est mon frère. Duce, il vient de l'Europe. Ah, enchanté, monsieur. Merci. C'est mon frère, il est plus qu'un frère pour moi. Duce, c'est vraiment ici que tu es logé? Bah oui. Bah, au fait, c'est l'appartement d'un ami. Un ami avec qui on est en France. Acha, on a à disposition un bateau, Bauta Poto, so Yebosoli, à partir à Koun, et puis on te remet les clés ici. Non, Duce, moi je pense que ça ne te ressemble pas. Tout ça, ça ne te ressemble pas. Moi je pense qu'on doit trouver une solution aujourd'hui même. Tu dois d'abord déménager. Tu vas venir aménager chez moi là-bas. J'ai un grand hôtel et ça va vraiment à ton standing. Ok? Moi, ça ne me dérange pas. Hein. Du moment où je suis à l'aise, ça va. Hein. C'est Donc, vrai. je Pour bouge pas, aujourd'hui je bouge pas d'ici, je bouge pas d'ici. Donc, je vais rester ici pendant tout mon séjour. Chez toi, merci, merci pour la proposition, mais... Duce, c'est quoi? Tu refuses ce que moi je te donne? Non, non, j'ai dit merci. Mais on aura assez de dire, nous deux. Bon, de toute façon, ça, c'est pas un problème. Ouais. Aujourd'hui, on va un peu sortir avec mon petit. Mais ma femme a Mon besoin de petit. te voir. Ta femme? Bien sûr, je t'avais dit que j'ai une femme et deux enfants. Ah, tu parles de ta femme? Ben oui, je parle de qui? Je Ah, parle de ta de ma femme. femme. Ouais. De ta femme. De ma femme. Ah, la mère de tes enfants. Bien sûr. Ah, ok. Ah. Volontiers. Toi, Duce, j'ai comme l'impression que toi, tu commences à Écoute, jouer ah, au jeu de écoute, mots. Écoute, amène-moi où tu veux, et puis on Allez, va lève-toi, festoyer. lève-toi, on part. On va festoyer. On part ensemble avec Toto Duce. Oui, oui, Duce, on part. Donne-moi 2 minutes, j'arrive. D'accord, d'accord, d'accord. Toi, je te dis chaque fois d'être un homme, hein? Et je te dis toujours chaque fois, faut qu'on soit mon bali. Mais comment toi, tu te comportes comme ça? Des fois, mon ami, comme ça, c'est mon frère. Tu es prêt? Ouais, ça va, on peut aller. Ouais, on part. Boyaki na tembe bokosuka se na tembe otumoli bana Kongo yeba te okosuka. Efela moi mwana ana ndoki na be pembeni nga avanda yaka te. Efela mwana ana ndoki, je te dis ta place avandaka okoko supporter te. Donc otabolo sabu. Moi moso ndoki Lucifer. Donc ye mauta kuna. Tala efela tika songa na loba tala na yebi le pourquoi. Yebi combien de fois nga akumisa moi mwasi yo. Mais nga kaka Nzambe ye grand. Ka nga meke mona. Ona kanga munoko. Eloko ekamisa nga ngwana Eh! po to banda okumisa. Tala kolanda ye ndenge alati boye te defao. Modefi mo monene ya yo kati ya prince bona sac. C'est ka uti ozwa. Azongi bona chassa uti ozwa. Moi moso ba nyongwela ta nzoto do monebo. Tala nalobaki ko pesi nga vandi kopusa na te. Poni naloba ba pianga dia kana poso ko hotelo na bambi. Te fela tala. Songa nazalaki na via bateme na kota mudungu pona mwa mwasi yo. Ta efela nena omone bokota na kosale mabe. Ok. Tala vanda, Ok. pas plus na ni chose grave bisuba. Ba na yokuta mbemba ba ola nisele etoko efela. Na yoki toto malili. Ngabi Nzambe na benga ba pasteur minene mwa mwasi lokwa yebwa subaka. Aza ndoki, bosunga mama mpo nga na kota su makambo neti alukele esinga fumbwa, eh, bokanga ye. Oyo eza kindoki. Ok. Omoni mwa mwasi oyo, po tomene IGC, c'est pas pasteur Meda. Eh, po kindoki Ok, neleki. ça va, Ta, ok. efela tikala. Mwa mwasi oyo aza Mbemba. somo. Pas plus tunanga ni awanga na grande sœur na ye, aloba ya kodefise mbongo, abela mutu. Na fingi ya ya batu. Ayoki yo. Na bimi mpoli, na fingi, tina senge bolimbisi te, efela. Mbappe. Mwa mwasi oyo andoko, pusa na pembeni na ngai. Bakipaka boye te, yaya. Ya lokwa film mobimba okomi vraiment ko yo nde oza bokoza lokwa ba professeur na biso ya ina awa, mais na vie yaya so oza nango te. Oza nango te. Soki oza nango, oza nango. Bemba, soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye. Omoni genre ya ba comportement oyo. Yango omona biso ba etudiantes na ba etudiants tolingi ko envier. Omoni moninga mwa talent mwa nini oyeba te eloko nini asala po azwa yango, yo pe okomi na posa ozwa yango. Sikoyo lokola bino oyo, soki nga naluki pe nalanda yo. Allez, yango omona ba misusu maboma. Yango omona misusu baoke kosala ba n'importe quoi, a se retrouver place mosusu asimbi mutu. Mama changer. Ndenge o changer boye ezala mpo na libela. Pardon kozongela so ba comportement boye to na yo kosomo. Et puis kobosana objectif oyelaki université te. Oyaki otanga. Oyaki ko impressionner batu te. Oyaki awa te bato bayeba ke yo oza famille ya famille en plus ya lokuta mama. Poza kutu moto totambola ne kutu lisusu te. Bino moto botambola mpo na nga moto abona otambola ne su nzela moko te na otambola net moni yo na vie na nga tia croix koyaka te kopusanaka pembeni na nga te na oyebisa landaka marno efela na bino. Bon, dans tout cela je suis fautive. Naza mosusu eloko ya prouver bino te. Mais boza bami na nga bokotika nga te. Oyo eza important ka nde na présenter ba excuses na nga. Bolimbisa nga na lokuta nyonso efela na olala te baolanda nga mikolo na nanyonga bato ya $700. Chérie, pardon, bosunga nga ata na vanda kuna vanda a yesu aza te ndoki omoni yo oza ndoki mpena moto olimbiso aza te ndoki. Oh, leader. Oh. Oh. Yo. Oh, je suis là, leader. Ah. Yo napekisa boye boningisa nga boye so na en pleine pongi. Ah, non, benga oyoka te nde. Leader, soir ayaki nde. Olamuki nanu te? Nalamuki deja. Na soir esuka ya ndenge na kopo. Kopo owa. Oh, Mawa ranse oyo mama ani mbenza oyo awuta Paris. Ah, wani alimete wana. Ah. Yango nde elinga mbangu na sapongi. To ezaka wana te oyo su masolo mosusu fe. Obuka mwa za na fani oyebi ke olobi omelisi nga na divagation. Oza ah. memoria. Fo botala ntango omela na bavie omelisi nga na boule nini oviole nga to ndeni. Oyo moto okuba boye baviole ova. Omelisi nga boki na loyengo oyebi ke baleki nga na combo nayeba te so dugaduga moto azango fo na bouge ye. Abouge dugaduga moto aleki nga combo. Leader, oyo mayele awa ya motuya yani leader. Obika pecho ochita operdre fort. Pecho akomi ti na niveau lobi nde abimisaki mwa $300 tobayaki wana. Pecho akomi na niveau ya panza kosango nde apanzi ogarde fort. Titaka moko abi nini? Akomi na niveau ayebisa Angèle Précieuse ka yo nde oza awa eloko te. Na biso ah chite. So tobi tolanda ya bien moto acrea nga na ezali leader. Oyebi réponse chita pe. Amona nga va favor. Veut dire na créer komitalisa leader oyo eloko te. Oso bokutana ye Piki un piki ya leader faut kima petit zela na tita abi abetanga abe opanza oyo atanga aloba bozala bino mbale totemina na katani ma mosa eloko ya te moi tita c'est que yo mpe oza parmi bato bozala bino bozala bino bozala bino bozala bino mbale yo kanga muna bomo manke ngai ayo eh, bomo manke nga vala kota vala kota oyo oyoka oyeba valeur ya bolingo napesaki yo. Je suis vraiment ravi. Na suki na ndako baosilika te. Non, non, j'avais déjà dit à maman. Ayebi déjà que nazonga mwa retard. Bintou chérie, tu sais quoi? Là maintenant, je commence à croire que le mot amour existe dans les dictionnaires. Tu sais pourquoi? C'est tout simplement parce que, c'est-à-dire qu'à chaque fois que je suis avec toi, No sentir eloko ezomata nga na motema. Et je me suis directement dit que bolingo ebandaka. Hein? Bolingo ebandaka kaka jour nga no tokutani tolingani nde jour mot amour. Non chérie, pour quel intérêt? Pour quel intérêt on peut flatter la personne qu'on aime? Je ne te flatte pas, je te dis des choses qui sortent purement de mon cœur. Je t'aime. Pas plus que moi. Non, non, c'est non, plus moi, je que toi. Non, moi je t'aime. Moi, c'est plus que même la mort. Tu es sûr? Bien tout sérieusement, je t'aime. Je me dis que le reste de ma vie, je veux le passer avec l'amour de ma vie qui est Bintou. Bintou, tu as remplacé tout dans ma vie. Excepté mes parents, quand même. Je t'aime, chérie. Je t'aime, je t'aime et je t'aimerai tout au long de ma vie. Moi aussi, je t'aime beaucoup. C'est pour cela. Kassomo. Oui, bébé. Dis-moi un peu. Tu penses vraiment un jour à papa? Oh, pourquoi pas, bébé? C'est l'essentiel. Chérie, tu es loin de moi, approche. Je vais te sentir tout près de moi. Bintou, oui, nalotaka un jour naza papa, nabota. Mais moi, papa boti biso mibale. Moi, je vais faire 2 fois 6, 12. C'est intéressant. Donc, c'est-à-dire que oui, nana posa pe un jour babenga papa, mais je me dis que je dois bien me préparer. Faut se préparer. Le quoi déjà nana Donc, musala. tu n'es pas encore prêt. Non, je ne suis pas encore prêt. Donc, je serai prêt. Soki na sisi musala, ma mion se kei bien. Et là, sikoyo, nazui ndaku na combien mesure ya kobokola mwana, kobokola mwasi. Ouais, tu vois. D'accord. Et bon, ce que lelo ndo oza nono prêté. Mais ba yo yebi soki, moi yo yebi soki azo mema mwana. Non, ekozala une mauvaise nouvelle parce que je ne suis pas encore prêt. Je ne suis pas pressé à ozala papa sikoyo. Na mona ngo tôt, mon amour, c'est vraiment tôt, très tôt. Il y a un problème, bébé. Oh, tu pleures? Non, je ne pleure pas. Bintou, tu pleures, il y a un... Oh, ça devient sérieux? Mais tu me dis que tu ne pleures pas, moi je te vois avec des larmes. Kassongo, je suis grosse, mais toi tu n'es pas encore prêt. Tu es grosse? Je croyais que tu étais prêt peut-être. Na babolingo nyonso olobiseli. Attends. Cela veut dire quoi? Oza zemi nanga? Hein? C'est quelle question? Mais baby, je te pose la question. Oza zemi nanga? On répond par oui ou non, c'est tout. Oza zemi Oui, nanga? naza nzemi ya Kassongo. Mais Kassongo n'est pas prêt. Ah. Bintou, Bintou, tu peux me regarder? Bintou, ne pleure pas. Ne pleure pas. Je t'ai toujours promis que je serai là. Tant de trompe-toi. Je ne suis pas ce genre d'homme oyo ba se repentisa na maloba na bango ka de problème. Je t'ai aimé, je t'aime et je t'aimerai toujours. Tu ne m'aimes pas. Non, je t'aime et je te promets que je serai le père de ton fils, et un bon père. Kolela te bébé. Ya bolingo, on s'est aimé, je ne vois pas sika na oya ko boya yo pona zemi, ça n'a pas de sens. On a voulu ça et commis, je t'aime chérie. Je t'aime, je te promets ça. Donc ça, ma mise chérie, je t'aime. Merci. Merci, merci Bintou, l'amour de ma vie. Sans toi, je ne suis rien. Fier d'avoir une femme comme toi. Et je sais que tu es une bonne mère pour mes enfants. Comment ça t'est? Ah, comment ça? Non, mais écoute, sois à l'aise, chérie. Comme tu me sais. Non, non, je suis déjà à l'aise. Et comme c'est arrivé, écoute, chérie, je te dis vrai. Moi, nanga liboso. Naloba na vie nanga so na boti. Moi, nanga liboso. Azala ya mwasi, azala ya mobali. Na opese kombo ya Maluma Boka. Armée fatale. Oh, comment non, c'est un boss que j'aime beaucoup. Aza, aza, aza. Oncle Nanga. À part qui oncle, c'est vraiment mon partenaire. Il était mon parrain à ma licence. Oui, il m'a organisé fête tout, on était chez lui. Parce qu'en espace, mon boué, on a beaucoup Israël référence. Donc je lui avais dit, boss, en récompense, nga moi nanga liboso na opesa ata nano abandi mosala te PDG Maluma Boka. Ok. Chérie, parle-moi un peu de toi. Na pe na posa na yeba famille na yo, na yeba ba koka moi na nga. Oui, Maluma Boka moi kasi oh zando ya moi na nga. Oui, sérieux, sérieux, excuse-moi. Je vais te dire ça même. Ngana pe bolingo ke na mbangu trop. Ah, toyebani te maman. Maman ko maman na. Non, non, eza bolingo. Mais oui, bon, c'est pas grave. Bon, on le Ah, non, yo mabe. Non, mais je veux pas dire ça, chérie. Je veux pas dire ça. En fait, je suis Kassongo. Kassongo Mofunda. Mon papa s'appelle Mofunda, Kofi Mofunda. Nana petite sœur nanga Kapinga Mofunda, maman nanga comme on est parti Melanga. Je travaille. Oui, déjà qu'il a travaillé. Oui, là je sais. Je travaille au sein de l'entreprise Bontenge Family Business, BFB. PDG Bontenge Roger. Je suis le directeur de ressources humaines là-bas. C'est à peine que je viens d'être promulgué de Nazawana. Donc c'est ça, c'est ça, c'est ça. Bientôt, le père de Malou Mavoka. Mais non, non, ressentir Yuta, tu n'es pas dans ta peau. Oza nzolani oyo nga nayeba ta. Parce que nzolani batata mikolo wana balongwe. Kama mwana na moke kasongo nayebi ye te mais yo nde oyebi ye. Nda otia donc akopesa yo ba palpite bo. T'inquiète. Moi je suis nzolani. C'est comme ce que mobosana ngai. Kasongo. Kasongo, je te trouve comme une petite mouche. Je peux t'écraser si facilement. Kasongo, je te hais. Je te déteste. Va au diable. Au lieu de tindela diable ndenge oloba, fais quelque chose papa longola eh. Au lieu ça bon oh, c'est traumatisé pour rien. Bale yana maboko non hein. Tu as un problème? Non, ça va, sauf que Roger Bontenge, c'est mon papa. Et Zolani, c'est ma grande sœur. C'est-à-dire quoi? Tu es la fille de M. Bontenge? Que tu travailles dans l'entreprise de mon père. Te voilà maintenant stable, coordonnateur de tous mes hôtels et en plus directeur des ressources humaines de BFB. Waouh! Ce que je peux te dire, je peux t'amener encore plus haut. Mais attention, je peux aussi te ramener plus bas. Si seulement tu ne comprenais pas ce que je te demande. Et ce que je te dis, c'est si simple que ça. Que tu n'acceptes ou que tu n'acceptes pas, la décision me revient. Sors seulement avec moi. Quoi? C'est ça. Accepte seulement d'être, tu vois, toi, une femme et moi un homme. C'est du showbiz, Kassou. Ah bon? C'est à prendre ou à laisser. Et tu as intérêt à être très discret. Sinon, à bon entendeur. Parce que, ah, non, moi, mon bal, franchement. Il m'a l'air bête, attends, prends d'abord ça. Tu sais, Kalima, bébé, est-ce que tu sais au moins que tu es tout pour moi? Je le sais très bien. Oh chérie, tu sais, lobby quand Na bando penser na yo. Parce que tu m'avais promis omemanga na boutique d'habillement ya Ezekiel, non Ezekiel Lavesi. Non, ne t'en fais pas. Non, Eh, écoute, ne sois pas trop pressé. Parce que tu sais que tu représentes tout pour moi. Prends d'abord, kita motema, allez. Voilà. Je t'aime, chérie. Ah. Kalema, Kalema, tu vas me tuer, Kalema. Yo nde oza flatteur, oyebi oflattaka nga makasi. Dega oflatte nga eleki okeyebisa meme ta Christian Mwebuke ngai na yo tokoma nga nga te na osilika. Kalema, je veux t'amener partout. Je veux te faire découvrir l'univers. Je veux te donner tout ce que tu as besoin. Vraiment chérie. Mais je dois te dire une chose. Qu'est-ce qu'il y a? Kalema, est-ce que tu sais que je suis très jaloux? Eh, vraiment? Bon, je ne sais pas. C'est quoi confiance dans la tête? Écoute, Kalema, moi, je n'aime pas avoir de filles à mes côtés. Mais seulement avec toi, j'ai comme l'impression que tu es en train de magouiller quelque chose. Pourquoi tu dis ça, chérie? À chaque fois que tu me demandes quelque chose, il faut que tu me l'en demandes deux, deux, deux. L'autre fois, tu m'avais demandé de t'acheter le coffrier, mais tu m'en as demandé deux. Pourquoi? C'est juste pour faire la provision. Attention, hein. Bébé, Attention, je te dis. Écoute, chérie. Tu sais, je t'aime. Et puis, bolingo nga na ekomi oleka voir même Nelo. Nabengi ti na cousine na nga na Canada, Nela Ninel Kabeya. Nayebisi ye que non, j'ai un homme oh fantastique. Chérie, tu es fantastique. Tu es magnifique. Boni bopesa bisou, pesa bisou, je t'aime. Wow. Kalema, tu sais, je suis parti à Paris. J'ai rencontré Loris, la Congolaise, et Oasis Beauté Naturelle. Oh, Oasis Beauté Naturelle, grande sœur ya Sophia Ndomba. Elles sont fantastiques. La façon dont elles m'ont accueilli à Paris, donc c'était fabuleux. Vraiment. Mais toi, je veux te transformer. Tu vois? Merci, maman, pardon. Viens, approche. Je veux te transformer quand même. Toi là. Ouais. Allez. Négocier, showbiz Simba Monde. Tu sais, Vivra, verra. Au moins tu es sans ignorer que ça fait 17 ans qu'on ne s'est plus vu, on ne s'est jamais appelé. Mais oui, ça je le sais bien. Mais moi j'ai comme l'impression que ça fait à peine 2 jours qu'on ne s'est pas appelé, qu'on ne s'est pas vu. Mais qu'est-ce qui te fait dire ça, Duce? Ton sens d'humour, tu l'as pas perdu, hein, apparemment. Je suis pas là pour plaisanter, mon frère. C'est si sérieux que ça? Tu sais, c'est pas par hasard que lorsqu'on est, babenga biso ba bébé, Oui. tokoli jeune garçon, et puis après tokomi ba papa, après la vieillesse arrive, bakomi benga biso ba koko. Et soki mutu aza ko arriver kosala différence ya kibo bébé, ki jeunesse, ki papa, ki vieillesse, mutu a arriver kosala différence na ngo te. Est-ce que c'est quelqu'un qui vit vraiment? Mais en fait, j'ai compris que et 17 ans après, tu as fait la philosophie à Paris, apparemment. Non, j'ai pas fait la philosophie. Mais c'est quelle philosophie que tu veux me parler là? Tu me parles de bébé, tu me parles de grandir, tu me parles de la vieillesse. En fait, où est-ce que tu veux en venir? T'as pas changé, mon cher ami. Ah, ok. Ah bon? À moins que tu me prouves le contraire. Mais qu'est-ce que tu veux que je te prouve? Dis-moi. Oyo nyonso namonaki, quand tu as ramené ton soi-disant moine chez moi. Oui. Ne me dis pas que tu es encore dans ma bêtise, non. Donc, c'est pour ça que tu as fait toute cette litanie de mots. Mais, non, arrête. Mais toi, tu sais comment je vis dans le showbiz. Tu sais. Mais tu sais, ma vie, c'est dans le sang, mon frère. Toi, tu, je ne peux rien te cacher. C'est dans le sang. Ces histoires, j'ai vis comme ça. Ça, tu le sais. Peut-être que na échappa étape moko ya vie na yo, hein. Oyebisa nango lelo. Dis-moi, osimba kisi. Mais non, bah, en fait, bah, moi je, je pense que si tu deviens sérieux comme ça, c'est que c'est aussi sérieux. Mon cher, c'est le showbiz. Ça paye. Ça paye quoi? D'une manière ou d'une autre. Ce petit garçon. Mais dis-moi, ça paye quoi? Mais parce que moi, ce que je sais. Oui. C'est les études qui payent. Je sais que tu es intelligent. Tout ce que tu as aujourd'hui, c'est grâce à ton intelligence. Ne, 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 ne viens pas me prouver le contraire que c'est grâce à tes bêtises que mon cher, tu as gagné ta vie. Mon cher, tu dois comprendre qu'ici sur Terre, à part l'intelligence, au-delà de l'intelligence, il y a autre chose. Ça, tu dois le savoir. Tu dois le savoir. Il y a autre chose que ça. On ne peut pas s'en passer. C'est comme ça la vie. On est condamné, on est condamné à vivre les réalités du monde. Écoute, écoute mon frère, tu sais moi j'étais venu, oui. Que j'ai un ami qui est vraiment intelligent. Je le suis toujours. Oh, non, non, là tu me prouves le contraire mon frère. Qui est vraiment intelligent, je peux m'associer avec lui, tout ça va faire. Na, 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 mais un peu comme ça, na vie à poto, na, na, s'installer, na, kin. Mais là tu me déçois, tu me déçois complètement. Tu dis en quoi? Tu sais, tu sais. Oui. Notre amitié là, je ne vois pas la raison d'être de notre amitié. Ah, Doutché, tu commences à douter de notre amitié. Oui. Mais Doutché, oui. mais non, mais si je te présentais encore Kasson, c'est un jeune coquette, mais je te dis mon frère, lui, non ce petit, il m'amène au ciel, je ne sais pas. Quand je suis avec lui, je suis dans mon assiette, Doutché. Tu dois comprendre ces choses, ça marche comme ça mon frère. Tu sais, faut tout avoir. Ouais, non, non, non. Tu sais pourquoi? Hein? Tu sais pourquoi? Mais je ne veux pas comprendre. Je ne veux pas que lobby oyo propose na koma moko ya ba conquête nao. Ah non, non, hein? non, non, en fait, Doutché. Notre amitié prend fin aujourd'hui. Doutché, tu appuies trop sur l'accélérateur. Monene ekokabola na biteni ya biso eteli tozwa babengi Kongo. Kasi nga na meko otanga namoni bolamu eleki ebele yo oyebaki bituke yo nyonso oyebaka gene namemi yo bolamu eleki ebele namemi yo ntina yaki yo agene na moto nayaki yo bituke kamunono naolo kamunono naoloba opesaka kanda agene memi yo ine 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 to gifle mpe nayoka songo bolamu ndi baselo nde yo gifle mpe yo te toza be agene memi yo ine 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 olongoli mare agene memi yo ine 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 okole pere kolenga na biso kolenga songana na beta mninga siko nga na beta kolenga pwani nga sonoko makasi yo obunga trop o comprendre bolamu eleki ebele basala motu bolamu ndeni yo yebaki bituke yo yebaki age na moto na osopela ngo na zikso siko nasopeli yango na tia limete opeli moto veno akasonga mandefu wana aleli yo yo yebaki age na moto lokwa mokili olinga te na nsima mokili tikelanga mwasi nanga na beta Yesu aloue ndeko nanga te yo moko yoka nanu kasi awa nayibisi ye mbongo mpo nafuta ye classe basala motu bolamu ndeni mbongo nyonso kamunono ayesa ye so nabeti ye mabe eza mwasi nanga nayibisi ye mbongo mpo nafuta ye classe nasali mabe ata ye moko oni naloba nga nayebi yo te yo osimbanga obi tokosala ndeni mwana tosopeli biso akenda totie mai bapelika moto mamo toperde na biso akoleki nzela siko te olingi tala madame sakana yo nani nga aza noko na ye noko wapi nayebi yo oyebi nga te na papa ni ah bon na na noko te bolingo yango yango oyo finga ye kapinga yo mena yo mena mwana grand frère na ngai kapinga finga ye na fingi ye toloka tomodi ye nga moto modi ye yo obonga te yo obonga te yo suka vino yo sako osambwa nyama mo yitu aza na mwasi yo zuwa. Poni yo ochange te botenge. Vie obanda obanda toza na bojeunesse na okuta osimbi ata mwana moko te. Ti lelo tokolisi ba grande fille boye yo ocontinue ka na vie oyo. Ozo continuer ka ko courir derrière ba filles. Tala niveau ki infidelite ekomisi yo lokuta. Ozwi ba numero ya bana basi bonzenge otia yango na ba kombo ya bana mibali po tromper nga. Yo omoni nga na zoba? Après tout na vanda na banc de l'ecole, après tout nayebi savoir vivre, nayebi ko comprendre eloko nini eza awa. Nakosepela bongo te bongo te bonzenge. Soki omoni ozo kozonga na ndako na ngai, eh, yebisa ba makangu na yo. Pas d'appel, pas de message na ndako na nga. Na na droit ya koya kozwa ba respect ebele epa na yo. Na mama bana na yo, n'oubliez pas. Est-ce que tu peux arrêter avec ce que tu es en train de dire? Uh-huh. Qu'est-ce que toi tu as vu? Je n'ai rien vu. Naza folle, yango nalamusi yo na butu po tosolola na yo. Tu n'as rien vu. Namoni eloko te. Peut-être tu veux devenir folle. Et puis ozoganga, yoka soni no bana na nga balali. Na olinga te bayoka ba bêtises oyo po namoni explication ya kopesa bango. Mais il fallait pas me réveiller. Aha. Madame, écoute-moi. Tu n'as rien vu. Alors maintenant tu me laisses dormir. Je travaille demain matin. Tu dois me laisser Mais je m'en dormir. fous avec ton travail. Je m'en fous. Nga na oyebi so nde tika ba bêtises na yo na bana mike ozo courir derrière bango. Bako aboutir na vie no na eloko te. Oyoki? Tango mosusu na mina landela bien bana oyo bango bakoza âge moko na mwana nzolani. Mais c'est pas normal, messieurs. Mais Asso, il est une heure passée. Écoute-moi. Écoute-moi attentivement. Moi, je ne suis pas un ballon d'air pour jouer avec. Tu me laisses dormir. Sinon, je te laisse la chambre. Je te laisse cette chambre. Je m'en fous. Sotika chambre, otiki na yo. Otenge na na droit. So na moni quelque chose est marché te na. Tu t'étais. Eh, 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 bana nga balali. Na boya buzoba. Na boya ba bêtises na osala bana nga bayoka ngo. C'est respecté. Naza fatigué na ba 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 ba, ba comportement na. Mokolo nakokufa ngai motu ya kwiti nakanisa kopo ya masanga na nga. Aza kaka moko. Thierry Boss, vie de loin. Eric Kitoko l'international mokonzi ya À l'occasion ya bebe na ye. Ok. Kimba Vita. Ye na famille ne mobimba seke bien. Boss vie de loin, boss vie de loin. Boss vie de loin, bienvenue dans l'espace Israël référence. À l'occasion ya bebe na ye Kimba Vita. Ye wana na famille na ye seke bien. Boss vie de loin. Eh, boss vie de loin. Boss vie de loin. Eh, yazo feta en famille. C'est bien. Ezala nde boye. Eh, boss vie de loin, boss vie de loin. Eh, posa d'or, j'adore. Oyebi te toza na feti mpo na mwana ya zemi ya mama eza te soki ozoningisa loketo na zemi lokola libaka mobali ya bato ya mwasi ya bato bamoni bango kota meme ya libata soki asiki ekotaka likota. Ye mama ye moko medeme Epasa vie de loin. Occasion mwana na ye Kimba Vita. Ye wana en famille oseke bien. Ezalaka nde boye. Eh, papa tali te mpo natalasa bana na nga ndenge ezalaka. Boss vie de loin. Asali bolingo nano basala te. Ye mama vie de loin motema me leya leya leka ye me leya akotakota suka na ozokumisa mama ekona linga na facile okanga bagitation makasi botala kasi nabenge bato ya cnl batimi mokendi batieri lando bayaki botala vie de loi moto akwiti atie mwasi na ye zemi eyokani epwa epwa ekei Esanga plaisir moi ba de merci mbokani moba malete na bango mo ba chance mbeb melo esanga plaisir olovela mwasi na me na bana accompagne nalobi ya miso oyo eza gene libongo ya baramoto mpe libongo ya abeta libongo ya baramoto, libongo ya beach, libongo ya oyo waya. basi basomba so asangisi ono ntango efufu emati boye ata papa biso oyo eleki oyo na valeur. Sikoyo soki na comprendre akene eza nango fulufulu nde mpoli ngai namemi bino mpo tosepela mwana oyo zemi lebota akoti na kui na kwiti akobotama na kui na kwiti kokola na zemi na kui na kwiti ale chichi chichi mpe oyebi kolesanga plaisir yani mwana ofokoma eza bozwa kene zododo ma pembe tute bakoma ya babrasserie nyonso etroubleka botuna koma mwana nani délégué. Mare fo na moto mpenza délégué. Danger. Mwana hôpital na babaki vide, hôpital fo babaki vide ya bakundi nyonso masanga. DJ miziki koto oyoka miziki ndende. Mere za mulume bacacala mwana, bacacala mwana mokansha mutenda kuti batwali bindye. Mon Dieu, ça c'est injuste, c'est le justice. Comment ça? Mais Nzola, Nzola, Nzola. Suspension indéterminée. Hein. Mon Dieu, Mambo est commissaire. Je ne sais pas. Qu'est-ce qu'on a fait du mal pour que tu comme tina niveau à suspension? Papa ko suspendre biso boye te. Ça c'est C'est parce que tu touches Kasongo. Kasongo il est qui? Kasongo aza nani? Bako simba ye te, ebele bazala a basimba bango bakenda. Kaka Kasongo toko simba te. Un jeune licencié qui n'a pas l'expérience ni la maîtrise de soi. Taba Kasongo. Hein? Est-ce que Kasongo ayebi place biso bana na tel pakala? Yebi ba brique biso to mema po eloko etongama. Et puis lelo aye na esengo nyonso avandi na ye chef. Ma chérie, ba humilie biso, tu peux pas imaginer. Yango nayebisaka yo, la clairvoyance n'est pas synonyme de la sorcellerie. Faut ozala miso. Ça va pas? Oyo mekanga. Mulanga. Oyo mekanga. En fait, qu'est-ce qu'il y a, madame? Dis-moi, oyo mekanga. Mulanga. To tunanga comment est-ce que na apprendre nouvelle ya suspension so esalinga ndeni. Oh. Eh, Mulanga na maudire jour on ayeba yo na Kasongo, soi-disant to Kasongo. Mulanga. Eh, eh, je le ferai encore, je le ferai encore. Soko continue ko crier. Tu le faisais avant. Je ne crie pas, tu le faisais avant, mais pas maintenant, tu es suspendue. Eh, oui. Même si je suis suspendue, je suis toujours l'héritière de oui. Mais tu es suspendue, ma chère. Ok, ok. En plus, tu bandana fakal. Oh. Mais tu es qui? Tu es Je suis qui, la toi? secrétaire. Hey, secrétaire. Si toi tu es secrétaire, alors moi je suis qui? BFP, tous les hôtels fakal, ngande na héritière nango. Soki papa zate, ngam na ko engager bino. Eh, que ça soit la dernière fois. Na yo, na kaso, bo bossa na que j'existe. OK? Kas nan tu me suis. Elle m'a giflé. Kasongo restera le chef. Amataki. À tout titolas, Aza enfant chéri, héritière, mais elle est suspendue. Et toi pareil. Débarrassez les planchers. Eh. Allez vous en. Moulanga. Oui, lève-toi. C'est à moi que le babou. C'est à toi que je parle. Sors d'ici. Eh, Allez, sors ça c'est blaguer avec les gens. Elle est partie, s'il te plaît. Yobi passe sur tout monde pour le Ça m'est égal. Otelo. Et tellement nelo te yondo kengaza. Obongi so sala no tonga et tellement nelo. Je suis l'ami d'héritière, il faut moi ba respect za la après tout ma chérie. Tokozonga, que penses-tu? Tokozonga ma chérie. Oh ya biso. Mais maintenant tu es humilié, vous êtes humilié, vous n'êtes rien du tout. Tala, azako. Na kati ko tombola ngo bisinga libanda. Donc osali yango to na pouvoir wana. C'est pas mon travail, Franchement. na benga bato sécurité ba yo bimisa yo. Dis-moi, qu'est-ce que tu me veux? Hein? Olingi? Nayesa kobenga nga lisuti. Parce que ndo olati zonki oso ba tache tache okati okati okomi komanda nga na obango. Mo siko no. Eh, s'il te plaît. Na bengi yo te pona bondelo to na supplier yo na sa makolo, OK, mosengo. Non non. Na bengi yo ka pona yebiso ke moni nga fatu nde na zaboy. Na zemi na yo. Na zemi na yo. Attends, s'il te plaît, moi ça ngani. Te yebisa ngai. Obimi na papa na ngai. Siko oyesanga koza na zemi siko po ochanga wapi? Wana osali rappel, orappele nga. Nayebi ke nabima na papa na wana boye yango te. Eh siko lelo oyesanga koza. Eh mosongo malembe. Malembe omoni nga fatu nde naza boye papa na yo azalaki kaka jenda mpo bambongo nyonso ndosombe babodi ba argent ba montre ya ndoto na poche ya tata ya bino lokola azalaki incapable ya kopesa yango na ndako na bino andopesa yango mpa na nga nga na transmettre yo ezali lokola kaka agence moko ya transfert vanye mwa papa ya bino nando bima na ye te papa ya bino aza na ye lisusu makasi te banzete banini asala to aforsaka o basoki bakifaro soki ni eloko te da mobali oyo ya nga oyo nga fatu nazala na ye c'est toi. Fatu, je ne te crois pas, na ndima te parce que sans ozo courage ya bimala papa na nga, c'est oza courage pour bimala bato misusu. Mosengo soki cardinal Et voilà, ya kombo na ngo ozo zemi ya yo. Nayebi yango. Soki osalisi no nga baje, nga nde naza boye sardine mutu etikala na Maroc na ye Kinshasa sa mutu. Cela veut dire quoi? Nayebisi yo tout comme Koboma nini zemi ya yo? Otie zemi. DiCaprio. Otie pa, eh, otie papa zemi. DiCaprio. Donc mwana azwi papa. DiCaprio. DiCaprio yaka. Zemi eza ye ti. Ya ofanda. Yaka. Olobi ya ngai. Obenga yo. Eh. Courage. Eh. DiCaprio. Kayembe. Abenga DiCaprio apesi bana. Eh. Nde yo momoni ofanda te otelema. Nafanda te. DiCaprio mo nde yo oza na wa mobali lokola ye. De toutes les façons ngai vie de loin. Aza mobali ya niveau na nga te, a mobali ya genre na nga te. Nga mobali na nga eza S'il te plaît, s'il te plaît, Fatou, faut Ah, pas dire- faut s'il pas dire te ça, plaît, parce que parce que ça ne me plaît Mais oyebi pas. que toza vie pesa, papa, Et je so m'en obambi oloba na ye wana. fous. Eh, qu'est-ce que moi j'ai à voir na petit na petit te? DiCaprio. Non, je m'en fous. Mais c'est pas na mona. Eh, osepe nango eh. Eh, Yango t'en fous. sikoyo zela nanu. Il t'en Donc, fout. tala, calme no ba Mais ba toi, Noko, s'il te plaît. agrosine. Non, eza ndenge ozokanisa te, eza pe ndenge La femme. DiCaprio. Oyebi ke te. Koregrete na yo te mpo eza vie yo mpe nde ozala soki okoti ya no candidature so ozali nano mwa aisance na ngai nalinga na ngai. Fatou, mama, moi, nous avons même Oni boye mosengo yango wanga na ne wana yango kobenga vie te dikapi yaka bebe yaka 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 chéri yaka nga na explique oka elongo ovanda dikapi omoni ye boma na oka mpo yo oyebi ke vie de leso apenga mbongo yo mpo ozwa mbongo ya transport te amelelo te nga mnasola na ye ongo mpe Melanie amelani ntango olinga ngo oyeba teke naza mwasa tata na yo eloko nini olingo bongo pasa yo opesanga te vanda opesanga te DiCaprio na na zemi zemi eza ya ye mais vie de lende aza na eloko te. Eza mobali tu akomplexe tata akomplexe vie de lende wa mobali na nga na na zemi na yo mais DiCaprio yo boma moto tya na se nga na opia mbongo nakuta chambre na opia mbongo masolo oyo etikali entre nous. DiCaprio biso misato yo kobakisa maloba Dieu le Père. Kobakisa maloba te ta mwindu lokola sénégalais barefoule na Dieu le Saint-Esprit, Dieu le Fils. Nga le Saint-Esprit. DiCaprio tya makanisi na yo na se za moto mpo oyebi ke bajo osesanga na pire esprit ekotaka te nga na na zemi ya mosengo zemi ya mosengo ndenge ozoloba koza na zemi na ngai to confirme quoi o affirme makambo eza na correct zemi na yo. Moto soki akoli ezaleli bana na bomwana na ye akoki kosilisa na mokolo moko te tikasala. Lelo ozosala nini? Naosala ndunda nabisa okauka. Ndunda? Mais otumbela nga poisson, hein? Merci. Bon, nga abimi na moke. Merci. Ok, un moko. Bonjour. Bonjour, ça va? Oui, ça va. Oh. Kamwe. Batindi yo? Ah non, même pas. Je suis venu juste na rendre visite. C'est tout. Ah. Et j'ai quelque chose à vous parler. À propos? À propos? Ah bon, c'est juste à propos de ta beauté. C'est tout, franchement. Mais si doute, franchement, vous savez. Je suis direct et je suis bref parce que jusque-là, je n'arrive pas à supporter. Vous savez, monsieur Duce, depuis le premier jour, dans mon accueil, on a coupé dans la tête. Franchement, monsieur Duce, et ouais, qui t'a pardon. Pas trop relax, doux, et puis, je sais pas, je manque de mots, hein, franchement. Et jour na zonga na lala te, franchement, na lala na butu na lota, monsieur Duce, oh, franchement, tu me touches. Je me pose des questions. Bon, tiens, gars, ça ni na vie, nani. Et si je savais que la camarade a boué, franchement, nga na linga na ngai. Mais, na trouvé un peu ça, moi, tu vois, malonga, oh, nzamba, eh, bah, qu'il faut aller quand c'est là, bon, tiens, il faut aller aux hommes, tu vois, yo. Merci Gucci, vous êtes beau, vous êtes élégant. Oza molai, bajara mibali ngai alingaka botie na koki na ngai te. Mais juste c'est koyebisa nde ye te. On peut le faire entre les deux, c'est tout. C'est tout, monsieur. Si a dit na obakisa mais. Non. Oyo nyonso ozalaki na mposa oloba. Voilà, omoni eloko naoluka yango. Quand tu parles, non, nakufaka. Ebi ntango oloba, je me pose des questions, naoka voir wapi. Naoka voir oyo epai ya président ya groupe théâtral Mokongo. Ouais. Mon cher ami, je vais te dire une chose. Omoni mobali oyo atelemi awa. Hein? Oyebi ba wesh? Hein? Tuna soit disant makangu na yo, hein? Botsenge. Je suis un wesh. Moi oyo nyonso obimiseli nga epesi nga posa na na égorger yo. Écoute-moi, écoute. Omoni nga, je suis un homme. Hein? Hein? J'aime les femmes. Hein? Ok. Eh, regarde-moi. Regarde. Eh, toi, toi. Eh, eh, eh. C'est ye moto atindi yo. Dis-lui qu'il est qu'il a tapé à côté. Yo. Ok. Monsieur, je croyais que tu étais. Ozali mobali. Limwa. Eh, na bande na mpe omeka. Yo omekanga mungwa. Yo. Disparaît. Disparaît. Bamindele baloba vraiment parfois l'air ne fait pas la chanson namoni yango kotala boye tu représentes une autre personne mais mambo yo yo na vrai noko hein ozwa kimbambi oyebi kimbambi Ok, c'est bon. Otanga ba minu na ona maboko. Eh, bima! Kepa makambo na obomesa osala ba jeu wana.